congodialogue.com. Mbote mingi na baye maso bazwili baku ya kulanda biso na kati ya tour ya mboka emission oyo epesa kabino ba information oyo epesa kabino makambo oyo ewuta ka vraiment na kati esika maye makambo mazali ko salama ndenge tolobaka l'actualité nous oblige ngai ya bino trésor Bukele King na pesi bino lisusu mbote pe esengo etondi meke omotema ya kozala liboso na bino. Actualité ezali bongo honorable Jekoko Mulumba na UDPS obisonyo soto utaki komona na ba réseaux sociaux na ba chaîne ya télévision moto mokote akoki kolobake amona kite mayemalekaki kolobela corruption ndeko Jekoko azalaki corrompu basusu balobi ndeko Jekoko mutayaki na mbongo ba 30 000 apesi baninga na ye po ye fallait a récupérer mbongo oyo ye a débisaki na boloko mais lokola tokotaka bongo na mozindo ya likambo lelo yo tozali na moko ya balobeli ya mibeko na ye o babengi na lopoto to na lofalansa avocat na ye oyo ezali maître Chimanga. Maître Chimanga ye akokundolela biso na sima ya point de presse ya mwana mboka Jekoko nini elobami est-ce que mwana mboka Jekoko aza coupable tote na sengi bongo na bayi Congo Dialogue pe na bayi Reaco Television to pe tant de leader ba o bazolanda biso bo tala émission na bokebi tisuka po tokokundola moko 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 na bokebi nyonso pe na sengi na bakameramen na ngai bofongolela ngai betando po na pesa deja na invité na ngai mbote. Merci beaucoup, merci ndeko po na mise au point au bolingue et tout ça là ce sujet. Azali avocat ya ndeko Jekoko Mulumba to pe to ko loba molobeli na ye. Ndenge bouti koloba auti ko sala point de presse topé mise au point autour ya question ou ezali d'actualité. Ah mwana mboka Jekoko Mulumba po tokota na kati to tuna ta état sanitaire to o etali moral nebino bato boza ko fanda naye est-ce que azali ya kokita to azui ki peleke c'est déjà pona mayema so zoloba mwana mboka Kinshasa pona ye. Non mais sengeli boye ba ke Jekoko c'est na français de l'Obaranine, un fin politicien. Donc, Aza Moto a bandit politique, il est loté. Hein, Jekoko Aza parmi les rares députés, au Lelo Bazo Kenena, troisième mandat consécutif, 2006, 2011, 2019. Donc, Ezana Makambo, Oya Koutani Nango, Oya Koleka Oyo, Eza Mopepe. Mais etikali ko affecté moral na été, etikali ko tungisa molimo na été. Tokota na mozindo po tokolobela mibeko me tolobela nanu oyo lobi ozomona te tango bolobi ke asali bongo manda misato yango te ezokomisa mwana mboka Jekoko lolendo po bato balobi mwana mboka Jekoko alobi yambo base ya IDPS ezala ye Jekoko azalaki deja Jekoko pe apona maki deja na bapartu autaki yango wana te lolendo na ye. Bon mpona korektifie Jekoko atikala koloba likambo ya ndenge wana te. Je crois que respect ma casse vis-à-vis à base. Il y a eu des pèses, mais c'est secret pour nous moutouter que je crois que élu député provincial, peu national en 2006. Et ça, c'est secret pour nous moutouter que je crois que était encore élu à Ponamaki Pelissousou, député national en 2011, dans le compte de MLC. Et ça, c'est secret pour nous toujours perdre. Et ça, c'est secret pour nous moutouter que je crois que c'est élu député provincial na compte ya UDPS eza lolendo te eza réalité mais je koko atika la jamais koloba que avec ou sans UDPS alinga ko zalaka ka député. Non, il n'a jamais dit ça. Nazo mettre mutu nyonso a défi o akoyo koloba que je koko loba ke ezo pesa lolendo c'est faux eza maloba o batu bazoloba o je koko atika la koloba te. Mwana mboka Jekoko est-ce que azalaka na makambo na mwana mboka Mike Mukebayi bazalaka na mwa ba conflit moko boye to nini? Bon, à ce que je sache, je crois que Atikala est conflictuel. Pour le bateau, on va approcher Jekoko, on va éviter que Atikala jamais conflictuel.
effectivement aoti koloba yango pe na point de presse CNews ebimisaki information moko mais atunaki kolo nango entre guillemets ye ndeko Mike Mukebei o azape collègue na ye député alobi ke za yete za bato balungwa e pa na ye donc za ya yete donc ya wangani alobi ke o wana tambolaki wana eza ya je kokote Isaya ye Mike Mukebei tezaya bato oye balongwa mais ye lokola yebi bato wana bazo bebisa oye zali réputation ya mutu bino na mibeko bokolandela bato wana to bolandela ndeko Mike Mukebei o yebi bato wana non oye bi en tant que politicien soko lobi o landela bato nyonso balobaka makambu contre yo okolandela mukili mubimba ezana makabatu mususu ba français balobaka les chiens aboient la caravane passe donc ezana makambu mususu oyo eza makambu ya kolanda tate eza makambu ezoleka na ba réseaux sociaux esengelaki na ye asala point de presse oyo ko permettre ce que batu ba micha na mutu effectivement o bazo reprocher je kokoso ke eza yango te le plus important c'était ça mais eza te ke ya kolanda mutu nyonso azo finga je koko na ba réseaux sociaux esengeli je koko répondre eza peine perdue eza temps perdu pour na je koko za na tawana te lobela makambo ba nungu nungu eute koleka awa est-ce que na lopango ya ndeko je koko ezalaki menacé libota ya ndeko je koko ezalaki menacé to bango bazalaki saint sauf je koko aza babenga ke soso mboka babenga ke soso mboka atikala jamais kozala menacé famille na etikala jamais kozala menacé lupangu na etikala jamais kozala menacé mutatikali ko menacé je koko mulumba zate awa na bayi parti balobi bakoma lisusu kuna te donc mandat o bapesaki bango balongoli yango mwana mboka je koko carrière naye esuki wana to akoko bakaka non mais d'abord oyo bozo koloba eza ba rumeur o balobaka ke eza makambu ya solo te je koko aza secrétaire national en charge ya mobilisation na kati ya UDPS ça veut dire aza cadre et puis je koko aza candidat vice gouverneur na liste ya UDPS donc aza mutu ya oyo bakoyo kozela ba mesure ezate mutatikali koloba kopekisa je koko tete acha makolo kuna je koko e calme au moment oyo bakozala na réunion na secrétaire général tope président ad intérim Jean-Marc Abund je koko okende mais ezana mutu o atikali kopekisa je koko tete atikala ko cha makolo pourquoi est-ce que bakopekisa acha makolo parce que za siège à parti la chargée ya sensibilisation honoraire oyo abimaki na esika wana o mwana mboka jekoko a remplacer ki o ezali fils mukoko ya UDPS tango yepe alekaki na ba réseaux sociaux to na betandoike alobi babotola ye place wana pa Jean-Marc Kabundu po apesa na batolokola ba jekoko donc regret na ye exprimer regret na ye pe tolandaki na baetandolike ndenge bato base to mosisa ya UDPS balobi ke bakuta lisusu makolote na UDPS ozomona te ke eza na conflit kuna soka ke kuna danger non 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 il faut pas je koko na niveau azali akoki ko se rabaisser à un certain niveau te hein je pense que dans na ba parti nyonso ndenge zalaka eza na bato ba changera bango ba fonction eza na ba fonction ba longolara mutu ko zala David Lelo lobi komi alengandu on va changer ba fonction ya mutu en raison ya ba évidence le secrétaire général Jean-Marc Kabund avant ye ezalaki pe na ba secrétaire o ba précédaki ba longola bango le etika ekomaki secrétaire général Jean-Marc Lelo komi président AI c'est ça le bon déroulement d'un parti donc ndeko azalaki chargé à mobilisation to sensibilisation soki balongola ke to bachaki mupandi babengani na parti te il est dans le parti mais seulement ba préférer selon ba stratégie ba monaye ke lelo oyo mutako ko gérer poste wana mala mweza je koko lobi pe kozala sou je koko te kozala mutu msusu je koko pe akosale lango problème te nini oyo bomonaki to oyo bino moko ezo convaincre bino oyo eza epai ya ndeko je koko epai ya ndeko wana mosusu ezalaki te o bokolobaki no banda ndeko je koko akoma charge ya sensibilisation eloko boye emata na UDPS oyo ezalaki te mpo moto nyonso il faut amema mwa eloko na ye amema mwa libanga na ye na sur cette question na kolinga kosatarde na yango te parce que bato oyo baza sensé kopesa réponse na likambo oyo eza ba autorité a parti
Azolobelabino aza autorité a eu des pécités, aza cadre a eu des pécités. Donc ba autorité oyo bazwa ki décision wana. Yako sala ba réaménagement, yaba fonction asika yako tcha batu et puis à ce que je sache ce poste de secrétaire national en charge de mobilisation, à ce que je sache, à moi que je n'ai pas eu comme ça, et tika la rosalate. Et ça, tant que je suis la partie, je suis le secrétaire collègue, secrétaire général, je suis secrétaire général adjoint en charge de Makambu Bele Bele, et puis je suis le secrétaire national. Donc, je n'est pas le seul secrétaire national, Baza et Bele. Donc, mais ceux qui ont dit que Azala qui est chargé à mobilisation, oui, mais peut-être que l'éleva qui mobilisation à niveau à secrétaire national et que ça qui fonctionne na Gérard Moulouma mais réponse na question on a les autorités à partir de Bakoye Kopé Sayango na ligne vraiment na côté na polémique on a dit tout bête li solo ya mbongo oyo bazolo bandeko jekoko azwaki oyo balobi 30 000 yepe moto amemaki yango ko proposer baninga na ye ba député que non tozwa mbongo oyo po tozongisa ba mbongo na biso ba pesa ki biso mbongo ya campagne te nini bino bolobi na likambo wana oyo tamboli mboka Kinshasa mobimba eloko na kolobeza makambo lokuta eza ba rumeur ndenge Congo emesana nango ko tambola na ba rumeur eza makambo lokuta. Je koko atikala ni kozala corrompu, ni kozala corrupteur, to kozala complice d'un corrupteur. Parce que ce qui balobi ke pesa ki je koko mbongo po aya ko kutana na ba candidat député apesa bango ebisa bango ke dozo ki mbongo te na campagne bozo mbongo biso na droite lo baga muto alo baga likambi yende sengele a apporter preuve. Je koko zo ki mbongo e pa ya ka sénateur onini pour appeler ça député provincial nini. Je koko atika la paix comme mbongo ya mutute que pour corrompre nango ba député mususu. Eza masolo yo batu ba mesana ko beta ya lokuta na ba réseaux sociaux. Eza réalité tokuta nango na ba réseaux sociaux. Mais je pense que je koko c'est aza mutaza honnête, aza na une certaine cohérence. Eza makambo ko yo salate. Ozala mo le belinaye na etali mibeko to maître naye est-ce que bozo beta li ozo beta loboko na tolo na kolobake soki lelo ba meminde ko je koko devant la justice a cause la innocent ya kolobake non ye azwa ki mbongo te to ye avota ki bayi IDPS non mais c'est clair c'est clair d'ailleurs je koko azala toujours disposé à répondre naza avocat naye depuis moi mikolo azana ba élément naye oya ko faire valoir oyo ko talisa ke atika la kozombongo mutute atika la pe ko corrompre mutute c'est facile eza pété na koloba mais je me nazo ko mituna même si soki kombo ya je koko parce que jusqu'à preuve du contraire nalandi adresse ya président ad intérim ya parti à lobby qu'il y a 9 députés au bas voté qui partit et puis 3 au bas voté qui partit si qu'on a le lobby 9 et ça au wapi 3 au wapi donc toujours zéla nini oyo yo monique non tant moi n'a mboka je koko solo baso qui bon mais la justice justice et koloba ya solo moi n'a mboka ya solo moi n'a mboka je koko à zoaki tant yako au pona ou les alaki moto ya non mais ce qui est sûr à outre que ça la conférence de presse bogozo ba élément je koko Azalaki prudent. Bah, effectivement, il y a un téléphone. Mais je crois que Azalaki na ekomeli. To benga na français abatunion so stylo. To benga français na biso ba congolais bic. Po bic ezalaka nango marque. Azalaki na ekomeli na ye. O e permeta ki ye akanga bulletin na ye photo. Et puis akangi bulletin na ye photo. A vota ki mdeko kalonji Dieu donné. O Azalaki numéro 138. Candidat 138, il y a UDPS. Donc, dans la minute, ceux so qui basent la poste, il y a quoi justifier, yango, bik na ewana, ezali, na seni, bik wana, la qui sina heure, oh, il y a vota qui, na seni bulletin, je koko, ezana heure, oh, donc heure, oh, je koko, vota qui, bulletin wana, ils appellent na heure, donc ils reposent dans le problème. Ceux qui procureur général, ils ont la poste, ils preuve, à quoi requérir. Seni, et seni ekopesa ba élément na ba élément seni ekopesa nga na yo to komone effectivement que je koko atika la jamais ko voter mutu msusu à part mutu ya parti ndeko je koko azaka ka candidat bongo na vice gouverneur ya mboka Ngoma Kinshasa oui oui bien sûr aza
aza candidat vice gouverneur donc baza na ticket ya yena Laurent Batumona o aza titulaire ya aza vice ya Laurent Batumona s'est maintenu et aza ba candidat o parti et memi na seni comme ba candidat parti en gros qui parti le lot et bengani et lobby a même a kendelisu na combo ya parti te po kuna bazo benga ye ndumba ndumba nai ndumba politique soto ko kolo babongo moto a changer ka soki le parti bengani nini a ko retirer candidature neto a ko koba etant que indépendant non d'abord ngai en tant que molobeli na lingaka mingi ko sale la o na français to benga ka mode conditionnel te soki na lingaka ko kuta na na réalité a likambwisi salami. Jusqu'à preuve du contraire, Jekoko est dans l'UDPS, Azana Katia UDPS, Azana secrétaire national en charge de mobilisation na Katia UDPS. Jusqu'à preuve du contraire, Jekoko Azana candidat vice-gouverneur na UDPS. Donc makambuya soki moyeto lobela makambuya soki ezate po eza yangote o eza na minute nde yangote zo lobela. Tangu soki kokoma, soki ko yape. Nde toko loba le kamo na ngomena minute o moyeto lobela ngo ezate. Toko lobela makambo o ezali toko lobela makambo o ezatete. Ezala ki sengo mingi bongo azali molobeli ya ndeko Jekoko o babengi molobeli ya mibeko o babengi bongo avoka ya Jekoko o atamboli na ye na lutte na ye mobimba ti azalaki na baboloko ye moto azalaki na don maye malobi ye ezali maye malobi mwana mboka Jekoko ezali teke tozwi moto ya libanda to moto o ayebi makambote eza moto ya mobeko oyo aza ko asime ba propos na ye o aza ko loba mwana mboka timanga olobi nini liloba na ya suka pona ba yenyoso ba landi biso na ya mingi ya kolobeza ka merci matondo na ndenge bo s'intéresser na question oyo pona kozwa vérité vérité likamba suka za ke Jekoko atikali jamais ko trahir parti na ye UDPS atikali jamais ko pesa voix na ye na mutu mususu ce qui m'a eu des pécités. Donc, le lot Oyo, Ezali et Sengopo, Nabakino, Nyonso, Obazalaki, Nam Komitungisa, Anaye Peje Koko, Ponanina Koko Sala, Likamanengwana, le lot, Alakisi, Namondi, Namisu, Abonkilimo Bimbake, Avota qui parti. Et je pense que désormais, Bato Oyo, Bazalaki, Kotambu, Sakombo, Nena, Ndenga Mabe, le lot Baza, et Sengele, ba rectifié, ba tir Nabango. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci Nabayenyo Sobalandingaï. Longoni a mingi. Bon, continuez de s'abonner massivement na ba chaîne Oyo Bolandingaï. Na pesi bongo mbote mingi na maman Francine Ngembe, Eric Lokole. Na pesi mbote makasi lisusu na Alain Kikela o azolandanga bongo na mikili ya poto Junior Ndala, Levis Samba oyo biso baye matete to bungisi ndeko na biso o ezali kontinanga ndu oyo abungi bongo na mikili ya Amerika to pesi pe bongo tokaboli pe mawa na libota mobimba ya ngandu o babungisi mwana na bango ya ngai ngai ya bino trésor Bukele King na pesi bino rendez-vous na mokolo mosusu kaka na emisio yo pe na ba etando oyo bye.